moi si oyo ezali épouse eza mpona kosauve bato bazotonga mwasi na yo yo mpo ozokomante ndeko na ngai misala oyo ezoconcerne yo osundola meme couleur ebebi na ndako ozoyebisa mwasi me ozomata te couleur ebebi même ampoule na ndako ezosala te mwasi fo amata baescalier amati azoriske kutu akweya parce que aza mwasi ndeko. Shalom peuple de Dieu bana nzambe naye kopesa bino mbote na kombo na Yesu Masia. Avant que tobanda programme na biso nalingaki d'abord na se présenter na oba yebi ngai pete ngai kombo na nga pasteur Esther Kiasi naza mama naza femme mariée naza na bana naza na mobali naza musali na nzambe na oba yebi esika biso toyanganaka église na biso kombo nango église de la Semence oyo ezali situé na Newton Green. Na programme na biso bokomona ba détail no sekozala wana écran ba téléphone sekozala na écran ndeko ozolanda ngai na ye liboso kopesa yo mbote na kombo na Yesu Masia esika nyonso yo ozwami na minute oyo peut-être oza na ndaku peut-être oza na musala peut-être oza na nzela na ye kopesa yo mbote na kombo na Yesu Masia tikete nzambe apambola yo ndimi koyoka ngai kolanda ngai oyeba susu kopambolama en fait que oyeba suku message o na ye nango na sika na mukola lelo epambola yo ndeko na nga yango wana ndeko Bible zo recommande biso en toutes choses te bala kotombola kombo na Yesu Masia soki sika yo zali ndeko soko kogumba mutu peto yeba kotombola kombo na Yesu ozali pamboli mingi yango to kangi biso na biso na kombo na Yesu Christ bondeli éternel Dieu d'amour éternel Dieu tout puissant papa na kombo na Yesu to pamboli yo peto kumisi yo Seigneur ezali grâce aussi ko sala biso mukoma lelo en fait que nzambe to basu ko solo la pona tina na yo yangwana papa tikete ngai nazala instrument na maboko na yo tikete bandeko o bako yoka ngai lelo Seigneur bai basu ko pambolama Seigneur zala nzambe zala motambwisi zala mokonzi yo tombo na fait que ngai na kita monoko na ngai zala monoko na kombo na Yesu to recommande momo na maboko na yo tazali ko ramener ba pensée na surtout captive à l'obéissance de Christ na kombo na Yesu Masia kolo zala nzambe zala motambwisi peza mobateli na kombo na Yesu Kristo amen. Shalom bana nzambe na pesi bino susu mbote sekozali na ye lelo pona memela bino sango malamu na ye lelo pona na pesa bino bonne nouvelle euti pana nkolo nazali kobongisa milulu moko kitoko bana nzambe milulu oyo eza milulu oyo esalamaki déjà ça fait 2 mois passé teme nango ezalaki la harmonie conjugale nazali kopambola nzambe na bandeko oyo tozaki mokolo wana vraiment bandeko bayaki ebele ba couple bayaki ebele mukolo wana ezalaki une vraiment journée à bénédiction pour na biso motei o nzambe abongisa mukolo wana o abengami na kombo ya Sylvain pasteur Sylvain Mbata aza musali na nzambe o aza na Brixton o ezali église na ye les héritiers de la promesse azali papa oyo vraiment amemelaki biso mateya oyo pambola biso mingi Matéa wana ezalaki vraiment fongolaki biso makambo ebele parce que tozo mona lelo makambo ebele zo se passer na ba couple lelo so toza ba problème na ba foyer na biso so za ba problème na église na biso pona ni po harmonie ezate ya wana nzambe pese nga vision oyo ça fait des années nzambe ataki vision na motema nanga mais nzambe na bolingo na ye na souveraineté na ye abongisaki mukolomba spécialement pona yo ndeko na ngai pona yo afin que mateya oyo o bénéficier na yango e pambola couple na yo e pambola ibala na yo e pambola ndaku na yo poete soki harmonie eza na libala bana bakozala bien ndeko soki harmonie eza na kati ya ndaku na yo misala na yo kokende bien soki harmonie eza na kati na libala na yo ekobengana me ba maladie parce que maladie ebele zoya na nzela ke po harmonie ezate na ndaku ndeko peut-être situation za nango lelo ezaka po harmonie za ndaku na yo te mais tant nzambe ko mema harmonie na kata libala na yo okomona ke bakambo ebele ko changer
makambo ebele ko même na niveau bana tozana bana na kati ya ndako bandeko mais manque ya harmonie bana bazaya ko beba pona nini po bomoko boyokani unité ezate na kati ya ndako ya ngwana yo ndeko nanga peut-être ko lo balanga ke no ngai na bala na ngati ngana za na fiancé mais nana balite mais ndeko na ngai so za na fiancé nana balite mais yaka mukolo wana tozo bongisa ona kopesa date kala mingi te eza pona yo ndeko na ngai peut-être ko lo bana ngai ke obala bambule belé ozana posa conseil te ngana bali ça fait 30 ans mais tangu passé mbata Sylvain Mbata ateyaki mukolo wana bana nzambe na se retrouvaki mage mbula ebele na sai na libala nanga mage na boti bana bakoli pe babala mais à travers l'enseignement wana na zwaki ebele oyo na yeba pete pe lelo na so bénéficier nango donc pasteur ateyaki biso mais ngai na pambola makia mingi ya mwana ndeko nango zo yokanga esika ozali le 9 novembre tozo bongisa programme wa kitoko pona yo programme ba couple ndeko nanga mukolo wana ndeko nanga kozanga te le 9 novembre tozo bengisa yo esika yo ozali peut-être ko lobaki papa azate mata yo mama yaka oko bénéficier quelque chose peut-être ko lobaki nga nazana no jeune nazana na fiancé te mais yaka ko so ba enseignement na mukolo ko bala ce qui est problème moko et na foyer na yo oza déjà bien équipé alléluia oza déjà bien armé oza bien équipé ndeko na ngai yangwana message oyo ezo komela yo lelo ndeko kokanga motema te ndeko na ngai nzamba zala posa couple nezala malamu nzamba zala posa libala na yo lobi ezala malamu même l'élise ya kobeba mais lobi ezala malamu parce que bana baso tala yo papa yo mama comme exemple siko exemple nini bana baso zwa à travers yo papa à travers yo mama alléluia ndeko ya wana mama papa yaka mukolo kozanga te avant que na continuer to kozo ba bible na biso to kozo ba bible na biso na livre Genèse tozwi ba bible na biso esika ozali ndeko tofungoli ba bible na biso na Genèse chapitre 2 nazo zela ndeko o azo lukana nu bible na ye o azo lukana nu yango nazo zela yo ndeko nanga pona lingi totanga ngo ensemble na Genèse 2 à partir ya verset 18 nayebi ke passage oyo mutu nyonso presque ayokango déjà peut-être ko lobaki si bateyanga ngo mais ce que opesa nga matoyi ekozala une bénédiction pona yo alléluia ndeko yangwana na verset 18 elobi boye natangi na kombo na Yesu Kristo l'Éternel Dieu dit il n'est pas bon que l'homme soit seul je lui ferai une aide semblable à lui l'Éternel Dieu forma de la terre tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel. Et il les fit venir vers l'homme pour voir comment il les appellerait et afin que tout être vivant portât les noms que lui donnerait l'homme. Et l'homme donna les noms à tous les bétails, aux oiseaux du ciel et à tous les animaux des champs. Mais pour l'homme, il ne trouva point d'aide semblable à lui. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme, qui s'endormit. Il prit une de ses côtes
et referma la chair à sa place. Anna Songeli, il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme. Et il l'amena vers l'homme. Et l'homme dit, voici cette fois-ci, qui est os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Alléluia ndeko. Touti koyoka liloba na Nzambe. Touti koyoka lolenge nini na ebandeli. Soto songi na Genèse 1, na 26 kuna. Tomona que puis Dieu dit faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur les bétails et sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. Il est créé à l'image de Dieu. Et il créa l'homme et la femme. Mais bien aimé, Dieu créa l'homme et la femme. Mais à un jardin d'Éden, tout le monde a femme était. Tout le monde a kaka l'homme. Et puis, na Genèse 1, na 14, na 15, l'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour les cultiver et pour les garder. Alléluia. Malgré la Bible minene, ezalaki na kati ba matière ezalaki, mais pesaki ada esengwata mokote. Toyebi ke gorille azalaka lokola mutu gorille. Atambola rappelle lokola mutu. Mais malgré wana, ada azalaki toujours na esengote ndeko. Amen. Ada azalaki toujours na esengote. Et loko moko ya mutuya oye bane kozanga ye azomona ba chat bazoleka na chat, azomona chien azoleka na chienne, azomona lion azoleka na lion, azotala bango kaka. On ne sait pas, peut-être pe ba chat ba comment pe jaloux babi mendenge nini yo zalaka yo moko. Et pourtant, si vous avez mis balé, peut-être des gens qui peuvent rejeter. Amen. Peut-être des gens qui rejeter. La Bible peut son combo, bien sûr. Mais wapi ya yo. Alléluia. Wapi ya yo. Peut-être des lion. A comme un peu jaloux. Abi azo king la pe lion parce que ça ya yé. Bon wapi ya yo. Mais un jour. Alléluia. Ezaïka mukolo moko ndeko na ngai. Pona histoire ya don échanger. Po yepe azo esengo. Esengo na ye. Kala mingi te. Alléluia. Babi l'Éternel Dieu fit. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon. Il n'est pas bon ndeko, il n'est pas bon. C'est Dieu qui a dit que l'homme soit seul. Abi moi si on a tagi na kati, a bon mama na kati. Il est grand temps. Nzambe asala ka likambo nyonso tu na tango na ye. Nzambe asala lokola biso te. Nzambe asala makambo na précipitation te. Na calendrier na ye. Aebe kezana mukolo moko ako changer histoire. Ya mutu moko azolela. Ako changer histoire. Ya mutu moko azangi kimia. Nzamba yaka toujours na message. Oye memaka consolation. Oye memaka kimia ndeko. Peut-être yo po na kimia te. Mais Nzambe po changer histoire ya don. Babi Adam zalaki na mawa. Adam zalaki seul. Azalaki seul ndeko nanga. Mais Nzambe ayi amonaki motema na ye
Abi mwana mobali aza seul. Abi il est grand temps na bimisa. Oyo aza kati na ye. Lolenge di nzambe salaki. Nzambe kende ko bendela makasi te. Akende ko joyer. Alali abi apes atiaki alali saki na pongi ya makasi. Un profond sommeil. Nebi betelobi. Un profond sommeil. Ya mwana yo mwana mobali ozoluka mwasi. Tikete nzambe alalisa yo. Alléluia. Pote na tango ozoluka yo moko. Okokuta na gorille. Alléluia. Ako salo bisala sala na ndaku. Yo soka sa gorille aza mutu. Nzoka obali mutu te. Ako do sala bi okokama bi mwasi wa uti wapi. Me yo lala ndeko na ngai. Pongi na nzambe. Nzambe a operaka na silence. Nzambe operaka na kubunda bunda te na ba recherche te. Ndeko na nga mobali ndeko na mwasi. Yo bali nanu te. Tikete nzambe alalisa yo pongi. Tango yo kolamuka okozwa lipamboli na yo. Dieu opère dans le silence et dans la tranquillité. Amen. Peut-être que Nzambe a bossani yo, mais je te garantis que Nzambe a bossani en te. Nzambe ko bossani jamais. Abi ataba tu ba ko bossana ba ko rejeter yo. Mais ye ako yamba yo, peut-être jamais ko bossana yo. Yango monike, ozwaki fiancé liboso otiki, ozwi fiancé libale otiki. Obi ke fiancé wana za mabe, fiancé wana pembe eleki, fiancé wana mwindu eleki, aleki mulai pa eleki mukuse, azo sala te makambe belé, o aliaka ebele, o depasaka mbo pama parce que ozai ko luka yo moko. Po ozai ko lamuka. Fiancé okende ko zwa. Pona ni baboto la yo fiancé wana parce que azalaki ya yote. Amen de kona mozola nanga. Fiancé wana yebisanga za bilelo. Mutu mususi abala ye. Parce que azalaki ya yote yo kende ko luka. Esengelo tikela nzambe ndeko. Mais tout monde awa Adam. Nzambe amemaki ye. Na profond sommeil. Sommeil wana ya somnifère te. Ya masanga te ndeko. Ezati kengene ko lango ada lango ki masanga te. Mais anesthésie divine ya Nzambe. Alléluia. Anesthésie ya Nzambe. Yango elalisaki Adam. Mais tango alali esika Nzambe abandi ko sala opération. Le premier chirurgien de l'humanité, c'est Dieu lui-même. Alléluia. Le premier chirurgien. Oh, il veut opérer malamu. Et ça, il m'a Nzambe. Nzambe opérera sans cicatrice. Ada lali. Aïe, bité que ma kamamine les os salama. Azolo tatando tote. Ababete la qui est solote. Alléluia. Yangwana ndeko nanga zala kimia. Zala na kimia ndeko. Ada lali. Nzambe ye moko. Ake ko opérer Ada. Ake ko bimisa. Mwasi oya tchaki na bandeli déjà tango créaki Adam. Tango salaki Adam mwasi azaki ko bombama. Ezaki liboso mystère. Ezaki caché. Donc ezaki lokola Adam, azalaki masculin peu féminin. Alléluia. Azalaki masculin peu féminin. Parce que Ève azalaki mwasi azalaki toujours na kati na ye. Mais Nzambe ezalaki na mukolo moko asalaki opération divine. Aki ko kabola, aki ko bimisa. Ève. Nzambe asalaki nini? Tango alalisaki epongi. Bible lobini. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses os. Mais bien aimé, il prit une de ses côtes et referma la chair.
à sa place. Azwaki une de ses côtes. Balobite, azwaki mukwa moko na lokolo na ye po mobali abala konyataka mwasi na ye. Non, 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 non. Balobite, azwaki mukwa moko na maboko na ya minene minene wana ebomba po azba na suku ko beta mwasi na ye. Asala ka sport na nzoto mwasi na ye. Non, non. Balobite azwaki mukwa na mutu na ye. Pote ye a dominaka toujours mwasi na ye. Non, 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 non. Bible lumina biso boy. Azwaki ligne de ses côtes. Po bazala na ba partenaire na mwasi na ye. Do bazala kati ya partenariat. Bazala bo moko na mwasi. Yo obetaka mobali. Obetaka mwasi na yo. Mais comment yo ke ko beta mwasi? Vrai mobali abetaka mwasi te. Mobali ya solo. Abetaka mwasi te. Agangela pe mwasi te. Amvuka pe mwasi na ye te. Mais alingaka ye. Alléluia. Mais alingaka ye. Soko lingi ye okobeta ye te. Soko lingi ye okonyata ye te. Lelo toza na poto. Tozo kaka ke lokola ngam na bengisa yo. Ah! Ngam na bengisa na poto. Okomo sala ngai boye. Mona mwasi akoti mai. Atali pe ba bengisa na koloba nini. Moindre problème. Nazo regretter mbongo na ngai. Mbongo na ngai fallait ko na sombela ngo soki nini. Mais nazo regretter. Moi c'est ngo zo regretter abotu le bana le zo fier na bana. Moi c'est ngo zo regretter. Ye wana lambela kayo. Ye wana pona ka swena yo. Mais soki moindre problème. Pourquoi na bengisa kiyo? Allez, moi si, monoko ekangami. Mais o yebite moi si yango, azo loba na ete, azo répondre te, mais akendaka na salle de bain, akelela. On y ata ete, pour aboma ete, pour détruire ete, pour dominer le colon na ete. Mais yo kama loba, ya Adam, tango anesthésie ya Nzambe esili. Mais avant que tu aies dans la mouka, tu as que Nzambe abimisi asali mwasi nanzela côte ya os ya côte ya Adam. C'est que mutali boso oya mutali boso oya mwasi akutana ki na ye ezala ki Nzambe. Alléluia ndeko nanga. Avant que tu mwasi akutana Adam. Mutali boso asaki ne rencontre eza Nzambe. Ya mwana yo ndeko zoluka mwasi ozoluka mobali. Kutali boso na Nzambe. Nzambe ni mtakudlaka akomema yo. Nzambe ni mtakutalisa yo mobali na yo. Po Nzambe mutaye parce que Adam évidemment Nzambe asali ye. Ayebe kutuka Adam zawapi. To yebite mwasi nan Nzambe basolo la kinini. Alléluia. Babeta ki masolo nan Nzambe. Peut-être ayebisa ki ye. Abi siko na zoko lokozwa mobali na yo. Mais tala ba principe li bale za la kaboy. Mutali boso babeta ne li solo. Eza Nzambe. To yebite solo sala e combien de tabi belobi na bisote. Mais al solo la ki boso na Nzambe. Moi si et single a solo na Nzambe. Moi si et single à la rencontre personnelle dans Nzambe. Tant Adam a l'homme na nécessité sili. Abi voici cette fois-ci. Voici cette fois-ci l'os de mes os. Bible le bina biso te kabane ki na chair de ma chair. Parce que chair c'est l'apparence physique. Mais abandaki liboso os. Os, c'est l'intérieur, c'est le cœur. Alléluia. L'os, c'est le cœur. Et ça partie où ils ont caché.
donc likama libala ndeko na ngeza likama motema eza likama parasite eza likama na mukete lelo mibali bakomotala mwasi abakisi kilo po aboteli obana ye munene komi problème ndeko na ngai mais ye munene na libala na ndako na yo no babi toto mobali ki tolo nezaki akotelema siko ozoluka ba mususu babi yete ye lisusu te babi so natali tolo mwasi na ngana sukuka kutu kotala ye lisusu te okomo luka wa mike wana wa mike mais mwasi no pesa ki pe ya muke mwasi no pesa ki na taille na ya muke mais taille ya munene na taille ya muke za mabete nzambe ayebi taille nene eza mpona yo soki apesi yo muke seke yo bongi na oya muke soki apesi yo munene seke ye mpo bongi na ya munene lelo soki mwasi no abakisi kilo yebisanga mabe eza wapi abakisi po wana mpona kobotela yo bana mais lelo okomi kofinga mwasi na yo opesi na bakombo opesi kombo maburo okomi otali na liste moko bizarre liste bano kotala ye liboso ndeko na nga mobali otalaki so na liste wana te lelo mwasi na yo okomi mabe obi poso na ye ebebi olobi tolo na ye ekwei obi nzoto nesali banduta ozoluka oyo wana sikoyo ozoluka oyo wana seke ye mpe aluka oyo wana amen mwasi oyo ozonyokola wana babi ada abandi liboso na os likamba libala eza likama motema likamba libala ndeko na eza likama motema soki motema ya mwasi na pesa disposé mais yo kozala moto na esengo n'est-ce pas donc sepelisa motema ya mwasi na yo mwasi mpe asepelisa motema ya mobali na ye mpona harmonie ezala kati na couple na bino bible elobi na biso ke adam azalaki ye moko eve mpe azalaki ye moko parce que déjà bazalaki ka mibale et puis ce que Dieu a fait ndeko na ngo zolanda ngai esiko ozali nalingi oyoka ngai très bien message oyo ekomi yo lelo ekosunga libala na yo lelo pete okolobaki oza na posa nango te mais je te garantis lobi okorevoir DVD oyo CD oyo mpe ekosunga vi na yo nzambe ntango abimi alongoli kote wana osu wana na kote ya Adam nzambe asalaki nini bible elobi na biso ete il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. Dieu a refermé, a kangaki lidusu. A kangaki yango ndeko na ngai etikalaki vide te. Parce que vide etikalaki diable parce que déjà Satan azalaki déjà na mabele. Diable azalaki déjà ndeko na nga. Soki lidusu etikalaki vide. Ha, diable ngaka bimisa soki mikuwa soki misatu. Akiso alingaka sala nini? Akiko bimisa mukuwa mususu. Akiko bimisa mukuwa mususu wana a fabriquer moi c'est le lenge da yepe a présenter. Bible lobi na biso nzambe a retiré kaka os mukuwa moko. Mukuwa moko ndeko nanga. Pe asalaki kaka na adazali kaka moko a retiré ki mukuwa moko pe Eve asameka ye moko kaka. Siko yo polygamie, yo oza polygame, ozuli mwasi mususu wapi? Te tuna na to tuna na siko. Amen. Alléluia. Yo oke oza basi misatu. Atozo mona mwasi moko, mobali moko. Basi mususu bazalaki te. Mibali mususu bazalaki zeka banyama. Yo sikoyo oke koluka deuxième, troisième, quatrième. Ozile wapi? Chapitre 19. Tokozonga toujours na passage na biso oto bandaki liboso na Genèse. Natangi na kombo na Yesu Christo. Lorsque Jésus eut achevé ses discours, il quitta la Galilée et alla dans le territoire de la Judée
au-delà du Jourdain. Une grande foule les suivit et là il guérit les malades. Les pharisiens l'abordèrent et dirent, pour l'éprouver, est-il permis à un homme de répudier sa femme pour un motif quelconque? Il répondit, n'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement fit l'homme et la femme, et qu'il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a joint. Pourquoi donc lui dit-il, Moïse a-t-il prescrit de donner à la femme une lettre de divorce et de la répudier? Il leur répondit, c'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a permis de répudier vos femmes. Au commencement, il n'en était pas ainsi. Alléluia. Au commencement. Ezalaki lolenge wana te. Pourquoi Yesu lobaki bongo? Abi au commencement, ezalaki bongo te. Yesu abi au commencement. Donc esengeli tozonga na commencement. Tangu Nzambe asalaki Adam na Eve. Abi au commencement ezalaki bongo te. Donc Nzambe a commencement. Même ezaya ko beba lelo na couple na yo, zonga au commencement. Même makamuzo marché na couple na yo te, zonga au commencement. Babi au commencement ezalaki lolenge wana te. Peut-être si aujourd'hui basi mususu na vie na yo, mais nazo garanti on ndeko, Nzambe yeko yebisa yo, zonga na commencement. Et si quand Nzambe asalika Adam na Eve, basalika couple moko. Couple moko kaka. Donc bazalaki un. Nzambe ya unité. Mais tout le monde a dit que au commencement, il n'était pas ainsi. Nzambe zongi sibiso au commencement. Tant salaki parce que tu as une histoire que Adam a une image à Christ. Et ça le lenge moko Yesu ye moko. O il peut à kufaki en fait que épouse abima o ezali yonanga ilelo. Yangwana Bible ekotalisa biso ndeko nanga. Tozonga au commencement. En fait que Nzambe asepela na couple la zonga au commencement ndeko nanga. Zonga na ebandeli na couple ya liboso. Yo kasi makama couple ya libale ebandi lelo. Makama mariage ebandi pa na yo, mais non. Kolo libala, mukondi ya libala. Ezayi muko Nzambe. Ezayi muko Nzambe. Donc soki makambo ezo marché te na couple na yo, zongela Nzambe. Tout Nzambe au commencement ezalaki lolenge ni peut-être ozo comprendre dango te. Consulter Nzambe. Après son révélation, il y a livre Genèse, kuna livre Ebandeli. Nzambe zo lobani pour na couple. Pourquoi makambo ezo marché te pona ngai? Bazo te yanga nazo comprendre te. Bazo lobani yanga makambo ezo simba te. Nazo ke l'église makambo ezo simba te. Mais zonga au commencement consulter Nzambe. Akotalisa yo premier couple ezaki modèle nini? Alléluia. Ako enseigner yo. Le meilleur enseignant, c'est Jésus-Christ lui-même, par le Saint-Esprit. Yawana ndeko nangai. Tango couple nous a la harmonie. Nzambe azo sepela. Bana na yo bazo sepela. Tango wana obimaka na ndako na yo ozo ya ndako na bakwiti. Yo mwasi ozo kene musala ndeko nangai mwasi. Ozo kene musala ozo sa n'importe quoi na musala ndeko. Benzambe kolo libala zo mona yo. Mobali na zo mona yo te ndeko nangai. Mais Nzambe azomona yo miso na Bible que Dieu ne dort ni ne somnole. Babi il a les 7 yeux qui parcourent toute la terre. Les yeux de Jésus parcourent toute la terre et rien ne restera caché dans la face de Dieu. Rien ne restera
comment quitter ta femme? Ne la quitte pas. Ne coupez son réponse lélo. Peut-être au temps déjà passage avant que au bas la moi c'est mususu et sengeli mususu uzana ye sengeli akufa nanu. Peut-être comme qu'on souhaitait que moi si na to mobile akufa. O comme ko linga ko akufa na yeso azobela. Donc ozobanga ko ko pesa ekisi po ozozela. Akokufa kate. Akokufa te po yo kanisi ke akufa mais non. Akokufa po tango na ye ekoki. Azonge pa na papa. Yangwana na tango bozana mabele, bozala malamu. Bobongisa couple na bino bozala kimia. Bozala boluka harmonie na niveau nyonso na couple na yo ndeko na ngai. Harmonie wana eko même na finance na yo. Finance no kozala biso harmonie ezali. Bokomona ke bozaka ta na 5 livres na ndako, bozala mbongo te na ndako na compte. Bozaka peut-être 5 livres. Oui, si maman, maman, quand il y a un 5 livres, quand il y a un na 5 livres, wana. Le coup la harmonie la couple na bino. Moi, c'est comme mirimira na été. Ako finga ne peyote. Ako tonga ne peyote. Alléluia. Avec na toza la 5 livres, ako manager 5 wana. Donc, on voit que harmonie, même la finance na bino harmonie pesali. Même na bana na bino, lelo ba mama ba komi kotia songiso même na bana po bana ba yina ba papa bana ba yina papa. Mais ozoye ba tozo même malédiction na bana na yo. Babi mwana sengeli atosa baboti. Mais lelo bana bazo tosa baboti te po yo mama ozoko ko funda ka makambo nyonso pa ya bana. En fait que baba na ko telemela, bazala pour yo, bazala contre papa. Alors, ils ont même ma malédiction na bana na yomoko. Dieu dit que les fruits de mes entrailles sont bénis. Les fruits de mes entrailles. Bana baza une bénédiction. Et où tu pas na yote, mais où tu pas na nzambe. Mais ma kamozo sala na bana na yo. Et ils ont même ma kufa na bana kufa. Donc, ils ont joué rôle ya maman ma bé. Ils ont sala musala ya maman ma bé. Babi moi c'est atonga kanda kuna ye mais yo zo tonga tende kuna ngai ozo tonga te mais partir message lelo banda ko tonga babi o azui moi c'est azui bonheur yo bazwa yo mobile azui malheur mais ce n'est pas bon donc on a ce que bonheur ya mobile na yo eza caché pas na yo. Tant mon bel ezana bisengo au que nous sala za bien ezate mutezo beta to comme ba stress be na mboko yo après mon bel sengele ezana kimia azo que musala mutezo beta na musala na nzele façon ba parasitamol ameli akozonga na ndako okoyeba ko yamba ete oyeba ko servir ete mbala moko otindike na cuisine abile ukoka papa daddy le kaka na cuisine kuna wana yo telecommande na maboko ba like na maboko nini soki ni bakape na maboko mobala ye o renvoyer mbala moko na cuisine. Moi ça modèle nini yo babi na bandele zala ki bongo tende konanga ya wana nzambe ko zongso na bandeli to monike kuna na bandeli kuna nzambe akabolaki Adam na Eve pona nini po Adam azala 100% homme. Et puis Ève azala 100% femme. Les deux tout le monde makambe belé na ba couple. Moi c'est mon bali je mettais ça moi si toi ça mon bali. Moi si et si azali puta ça yemoko akepena lati si mbali li puta na kimia penza. Ce qui peut jupe yemo ça lati ça Égypte. Et yé moko si aboto la pantalon mobali balata. Ezali mibali msu bango moko. Bazo pantalon ba pesa basi balata. Kuna to moni nzambe abimisa ki Eve. Pour Ada azala mobali ya solo. Mwasi pe azala mwasi ya solo. Na kati ya Adam mwasi azate. Na kati ya Eve mwasi azali susute. Bakoy ba partenaire. Bah comment travailler ensemble, bah comment cultiver ensemble,
na musala on nzamba bengela ki bango comme travailler ensemble pe musala ezoke de kitoko. Mais yo papa okoma no mwasi. Okoma na yo mwasi na ndaku. Charge na yo responsabilité na yo. Otika na yo. Rôle na yo na ndaku otika pourquoi? Rôle na yo, yo papa ozo yo kangai. Rôle na yo osundola. Misala ozo concerné yo osundola. Même couleur baby na ndaku, ozo yebisa mwasi mais ozo mateke couleur baby. Même ampoule na ndaku ozo salate. Mwasi faut mateba escalier amati azo risquer kutu akweya parce que aza mwasi ndeko. Wala misala ya basi dia mi ya yo papa te. Mwasi mwana zo ke le akele somba ba sete, azo bambelo muka ko buka na ndon, azo bamba alinzaka akomo bamba. Yo mwasi yo mobali ozo tala mwasi osala misala na place na yo. Ezalaka te? Ezalaka te. Pona ni po koma no mwasi. Zongela pantalon ndeko, zongela pantalon na yo. Ada zalaki 100% homme, 100%. Yo koma 40%. Bana ko matata na 60 ke malem tizozongela ba 100% na yo. Mwasi akoma mobali akoma mwasi ndako koma pito pale ozo ibate wapi mwasi ozo ibate wapi mobali ozo comprendre te parce que bible soba biso que Adam il a dit que chef il a dit la tête mutu ezaka likolo ezaka na sete makolo nde muteza na se mutu eza likolo. Adam c'est le chef et c'est la tête. Si on dit les a la tête, tout le monde a la tête, tout le monde a munoko. Munoko est la mutu. Pour lier sa banana yo, on lier sa ndaku na yo. Yo n'aime to lier sa mwasi na yo. Ata mwasi a salaka. Et sa responsabilité na yo. Oko lier sa mwasi na yo. Oza la misu pose la visionnaire ya couple na yo ndaku na yo. Yo nde visionnaire parce que yo nde oza la misu. Pourquoi matoi? Matou a toujours alerté quel que soit problème pour la protéger ndakunayo. Pour la protéger les botanayo. Ce que l'autre moko ezoya na libotanayo, okotala alerté. Alléluia. Parce que yonde la tête. Yonde chef. Babi osa chef ya mwasi. Yonde papa chef ya mwasi. Nde bibe so talisa biso kuna na Ephésiens. So to kotanga ngo yona nga to ko misa to kotanga ngo kuna na Ephésiens. Alléluia. Dieu est bon. J'espère que vous allez recevoir quelque chose. Tozui Ephésiens chapitre 5 de konangai. Ko silikate eza maloba na Nzambe tozo ko se suto ko sungana afin que harmonie za na kati ya couple na yo. À partir du verset 22, tout est na kombo na Jésus Christ. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur, car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Babi Christ est le sauveur. Yo s'appelle ko sauver moi si, oezali épouse. Et ça peut la sauver. Batu baso tonga mwasi na yo. Yo poso commenter ndeko na ngai. Et si baso sala ba complot. Baso critiquer, baso sala ba complot contre mwasi na yo. Yo poso ba sa moyen te mwasi ben na comprendre kayete. Babi awa. Donc il est le sauveur. Or, de même que l'église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. S'est livré lui-même pour elle, afin de la sanctifier par la parole. Donc, biso awa, donc l'amour qu'on présenté par moi sinayo et qu'on sanctifié yépé. Et qu'on sanctifié et qu'on longola ba pensa mabe et qu'on yela yé. Et qu'on longola ba méditation ya mabe bolingo wana ta qu'on présente et qu'on sanctifié moi sinayo ndeko. Parlons
le baptême de l'eau, afin de le faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache ni ride, ni rien de semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. La femme comme leur... C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit. Babi, il la nourrit. Alléluia. Il la nourrit. Comme Christ a nourri biso na liloba. En fait, tout ça la bien. Parce que tout ça va fiancé na ya Yesu. Azo nourrir biso liloba. Liloba na zo nourrir biso. Ezo bongisa mitema na biso. Ezo préparer biso. Parce que tout ça le moment fiançailles. Tout ça la prête église, ça la prête épouse, ça la prête pour son mari. Pour l'époux. Amen. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église, parce que nous sommes membres de son corps. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ce mystère est grand. Mais bien aimé, babi, ce mystère est grand. Mystère à l'ibala est grand de Konangaï. Donc il faut toujours qu'on considère Nzambe kolo ya mystère o ya libala. Libala uti pa na yote, libala uti pa Nzambe. Awa pour la bi que ce mystère est grand. Okoye bango na yo moko te. Yango PCP programme le 9 novembre. En fait que oya ko recevoir quelque chose ndeko na ngai. Babi ce mystère est grand. Mukolo mystère ya libala ezali moko Yesu Kristo. Esengeli to zonge pa na Yesu Masia. Aya ko enseigner biso. To sala nini? To tambola ndenge nini? To lobela ndenge nini? To sala ndenge nini? To bokola bana ndenge nini? Nzambe aza Nzambe ya famille. Azo comparer rôle ya mobali na mwasi. Na ye moko Kristo na épouse na ye. Donc nyoso mibale ezokende de père. Musala ye asala pona épouse esengeli musala pe mbala sala pona mwasi na ye. Yesu azalaki prêt. Yesu azalaki prêt pour akufer la église na ye. Alingi église ezala en bonne santé. Église na ezala bien. Elanda ye. Etosa ye elinga ye. Mais Yesu ko kanisa. Nous sommes Dieu la tête, comme Christ est la tête, est le chef de l'église. Dieu tu es la tête, tu es le chef de la femme. Binomi balena papa na Yesu, bosam salamoko. Tu es la tête. Et moi si babi kuna ke ponzambe asala moi si azo ki côte. Côte ezo symboliser eza na hébreu babenga mo poutre. Poutre ezali matière oyo ba utiliser pa matière moko solide ba utiliser pour la construction de la maison. Alléluia ndeko. Matière ou ba utiliser pour la construction ya ndaku. Donc ce qui matière wana ezali te ndaku ekofanda te. N'importe ce que landanga yi, n'importe ce que comprendre, n'importe ce que saisir, n'importe ce que nzaba so lobilo quelque chose ndeko nanga pe a moi pe mbali. Donc poutre wana eza pour la construire ndaku matière wana batiaka tout autour pour la toiture qui est l'homme qui est la tête yonde côte wana na hébreu eza poutre matière on va utiliser pour la construire la maison solide peut-être yo o ezali poutre on perdait déjà saveur valeur. Il y a matière où va saler la yoana. Peut-être ma problème c'est lequel yo. Ndaku nous sous solidité. Si on ndaku sous solidité, la tête qui est l'homme, qui est le chef, et singlet à la poser. Na toiture oyo, na poutre au ndaku fanda. Ce qui fandi bien te, mon pépé nous ça m'a bé kokota. Ba maladie au kota, koufe au kota, divorce au kota, impudicité au kota, adultère au kota.
Bami pepa libanda ekokota na kati. Après mobali makambe baby, yo makambe baby, ndako makambe baby. Mene bebe nzamba lingi bongo te. Alléluia. Nzamba lingi bongo te ndeko na ngai. Quel que soit problème na couple na yo, mukanda liboso ko consulter yango yo. Nzamba lobini po na couple bongisa libala na yo. Nayebi ke ozo passer temps moko difficile na couple na yo. Peut-être ozo un temps mobali azo ko finga yo ba ingir. Mobali mbongo na ye, eza ya yo te. Moi muke o bazo futa yo pona bana. Ozo souffrir pona ko calculer fait que bana bazangelo ko lia te. Pe yo moko mama, o mi latisa, o mi liesa, o mi kipe. Ozala mobali. Yo kipaka mobali, mobali akipaka yo te. Bana na yo. Ako asundole bana nyoso. Soki loke baby na ndaku bana na yo. Soki bongi bana na biso. Soki problème na ndaku famille na bino. Famille na yo. Moni bino baluba. Omoni bino bakongo. Makama libala ezali kama ekolo te. Ba coutume tradition libala na kata libala ezala katende ko ba coutume tradition ezala katende ko nanga yokanga ibie na kombo na Yesu. Yo mema coutume na yo na libala. Coutume bakoko na bino. Oye ko pesa ngona mwasi na se soumettre na coutume tradition libota na yo. Mais non, au commencement ezala ki bongo te. Au commencement ezala ki bongo te ndeko na ngai. Babi ada akufaki. Tanga akufi na coutume tradition. Akufi ya kolula basi mususu. Akufi ya ko tala talibana ko balabala biso kwa mujib akufaki. Esengeli yo po kufa. Problème akupe na opodi yo mobali nano kufite. Kufa nanu ndeko yo kufa. Alléluia. Kufa soko kufi omona makambo ebele ko changer na couple na yo. Amen. Alléluia ndeko nanga. Nzambe alingi yo ndeko. Libala soki lelo tout ça ba problème na ba église pourquoi? Parce que ba couple est stable te. Moi c'est que na ba église mobala linga ko to sentir pasteur wana te. Kaka pasteur na bino, moi c'est que église ya ke mela masanga. Ezala ba couple surtout mobala ke na église na yo moi si potika kana ndako. Likamba ko kamwa bandeko. Il faut na kamwa likamo to somona na mboko Angleterre likamba ko kamwa. Mobala ke na église yo tika kana ndako ko bongisa ndako. Dimanche eza mukolo osala ka nettoyage. Wana skiz wana eza pona yo pona Nzambe te. Makambo zo sala ndeko nanga yokanga. Ezo pambola couple na ote pe ndako no te bana na yo te. Ezo pambola yo moko pete. Okenda ka église yo moko bana na otiki bango na ndako. Obi bana balinga ba église na biso ba congolais te. Bana biso ba so na kena bana bakoma ka fatigué. Mais si on a fatigué, mais non. Babi, même les bébés au mamelles, baza utile na assemblée des saints, même ba bébé. Bibi ki mato union soko yo kamungongo na ye mato union so tout. Sikoyo, bana otika bona ndako pourquoi? Yo sikoyo biko za mama malamu. Obi ko latisa bana kitoko. Bana balata ka bilamba griffe, félicitations maman. Bana baliaka biloko pamba te na ko pesa yo vraiment félicitations et bon molimo ya bana na yo ta balala kana butu bandoto balotaka yo ebiango bataka ilaka ba ona butu mwana no moko akoma na kindoki mwana moko vine si ebeba mwana moko ba visitaka na butu ba mari de nuit ba femme de nuit ba yela na butu mwana na yo mususu ozana mwana kata ndosi ba viola ye banda kala oyebite mwana si ba viola ye. Mais nyonso wana yo tali yo te. Ok salon, obongisi suki kitoko eza mabete. Obongisi nzoto kitoko eza mabete. Bongo molimo ndeko nanga. Na yo moko, na mobali na yo, na bana na yo, bozaya kokufa na molimo. E yeba ndeko que Jésus kalamik ta zozonga.
bongisa ndako na kombo na Yesu. Soki nazwi tamu mwa mulai ya koloba, eza makambo ebele ya koloba. Mutu aza na posa na ngai, numéro na ngai ngoyo. Benga ngai na 074 31 na bandeli 074 24 31 88 29. Ozana posa to solola. Ozana posa ya conseil. Ozo comprendre te na couple na yo, makambo ezo yela yo. Peut-être ozo soupçonner déjà mobali na yo. Peut-être oza vraiment na kimia te. Ozo yeba te ko kende wapi, okosolola na nani, ofandika yo moko na ndako na yo, ozo souffrir dans le silence. Ndeko na nga ya mwasi, ezala ya mobali, tika ko souffrir na silence. Ezala batu mususu nzamba ti pembeni ka pona yo, ozo solution na makambo ezo tungisa ndako na yo. Ya mwana ndeko kobanga te naza wana pona kosunga yo. Mwa muke o nazalaki nango pona tina na yo. Eza ebele o nzamba tshakati na nzamba atia eloko mona kati nanga concernant le couple na famille. Eloko eleki na mona ke couple za na kimia eza te. Parce que couple so na kimia, Dieu lui-même se réjouit. Habita la couple selon les modèles. Selon les modèles. Modèle ya libota na yote. Modèle ya bakoko na yote ndeko nanga. Modèle de Dieu. Selon les modèles. Alléluia. Mais couple nous a selon le modèle anan. Ya ba mpara na yo. Oui, soki makama ya bien au mona ki na couple ya papa na maman na yo. Eza bien pona kozwa yango. Amen. Ya mona ndeko ko hésiter te. Nazoka invité sur le 9 novembre. Motei na biso kombo na ye pasteur Sylvain Mbata. Azoya ko continuer message. Oh makambo ya te yaki kutu na koto ba DVD ezali ndeko na ngai. Olingi ba DVD pesa commandes. Na numéro de téléphone oyo na pesi pezo le kana écran. Benga ou passer commande na yo pour le 9. Passer ko zonga la message le ka kiti ko continuer message na ye. Ya mwana ndeko na ngai. Yaka tuza na sala community center. Er na biso za tellement limité. Yaka ndeko kozanga te 17h30 to bandi programme. Makambo eza epele ba question réponse sana eloko mo ezo tungisa yo. Yaka ko poser question na yo. Basana nzambe ozala ebele ba kozala capable par la grâce de Dieu ko répondre yo. Nzamba pambolo ndeko na o sepele ko yokanga. Soki eloko moko etutaki motema na yo ko kangelanga kanda te. Ko silika na ngai te naza ndeko na yo. Benga ngai to ko partager. Tikete nzambe apambola yo. Église à la semence. Na pesi binombo te na kombo na Yesu. Ba papa na ba maman nyoso ba jeune. On a travaillé na kati église. Na pesi mbote na pasteur Lionel. Oyo azo sunga musala munene na kati église à semence. Na mwasi ne Joseline. Na bana nyoso église ba Noëlla. Ba tu nyoso église maman Charlotte. Papa Didier. Ba sana nzabe nyoso na kati église à semence. Papa Léonard. Qui a saza mobile nangai oto sali 30 ans to boti bana 5 to zana bakoko nzamba pambola ye lelo so na sa musala nzambe à travers ye na soutien na ye na pesanga liberté osala musala oyo nzambe apambola yo osa bonne santé osa na kimia na pamboli bandeko nyonso na bengi ba pasteur nyonso na bengi ba famille nyonso boya le 7 le 9 novembre bozanga te tikate nzamba pambola bino bye bye. Maison, elle est charmante.